Papier elenge ya Congo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Ouais, merci beaucoup fidèles internautes de Lengia Congo. Merci parce que vous avez pris désormais rendez-vous avec Tonton de la presse congolaise, Juvenal Kibala. Donc bon week-end partout où vous allez. En fait, bon week-end partout où vous êtes. À Kinshasa, aujourd'hui, par rapport à l'actualité musicale, mesdames et messieurs fidèles internautes, nous allons vous présenter Jolie Moulouba qui fait partie du groupe Viva la Musica de Papa Wemba. Donc nous allons essayer peut-être ya kobeta mwa lisolo mpo bawutaki mpe bakote moko boye, soki mpe bakende kozwaki kibondoki na bonzambe wana toyebi te. Mais merci quand même na bato tu balandaka biso et je répète que nous venons de perdre Mireille Ntela, donc bolingo ya bato, la femme idéale de Jacques Ntela, Mireille Ntela autotika biso. Courage à toi, Jacques Ntela. Donc c'est Dieu qui a donné, Dieu qui a repris. Merci beaucoup aussi à madame Euro dans l'ombre, bébé Bokechu Confort, la femme aux classe mondiale, moi si oyo à mettre tout le monde d'accord. Donc voilà, maman na ba Kelsey, na ba Didiston, na ba Bénédicte, merci à toi depuis Paris. Merci à Yves Malou Kinshasa Makambo, merci à Rita Monzambi qui se trouve de l'autre côté d'Égypte. Azana ngai, ça va, chérie? Oui, ça va bien, toujours en forme. Alors, bato na biso d'abord basango ya Viva la Musica après la mort de papa. Bon, Viva la Musica, tozali, kaka nde papa atikaki biso. On est toujours là, on est ensemble, donc toujours travailler kaka. Toko kabwana kaka bongo te, toujours sara oyo atikele biso. Donc, mutu na mutu aza na nzela na ndenge etangama pa artiste, mais tozali. Toza na Viva la Musica, totravailler, tozo répéter. Eza na quelques bato bakende Lubefu, donc bakende kobeta concert mo mpona hommage à papa na mboka na ye, na village natal na ye. Donc ntango bazongi, répétition continue toujours nde ezalaka. Bayebisi kaka eno bokende ozwa pouvoir. Ah bon, eya mambo ya musique, hein? Musique baboya yango te, baboya ya pouvoir te. Musique eza na travail. So bakendaki, bakendeli makambo mosusu, mais bakendaki basala hommage à papa ndenge ezalaka comme toujours. Alors Jolie Moulouba, d'abord mpona kopermettre bato baokolanda biso, depuis quand oza na Viva la Musica? Bon, 6 ans yango, 7 ans yango na Viva la Musica. Bana poto mosusu bayebi nga lokola ba Guillaume Sungu, bana Londres bayebi nga, ba Mireille Kasongo na Allemagne. Donc bato ebele bayebi nga, ba José Profa Kisimbi bayebi. 6 ans yango oyo, 7 ans yango, pardon, na Viva la Musica. Donc tabangisa moninga te quoi. Bato baolanda biso balingaka ngai vraiment tout monga mpo nga so nayami misien, natikaka mpena misien asala mosala na ye, mettre tout le monde d'accord na opisi oyo bosalaki na Papa Wemba na maître d'école. Bon, toyembaki deux chants na album wana, toyembaki deux chants. Vocal na nga Joli Muluba ezalaka boye: Mama e, mama e, ndeko mwasi, bongisa nanu lolenge na yo, personnalité eloko ya motu ya petalo, olingi obebisa otikala na nini? Ah, mama e. Yango wana na nzembo mosusu, vocal wana vraiment. En fait, na nde botikali boye, pensez-vous réellement na bachef te na bino nyonso, babénédicte, pensez-vous réellement que union wana tokomona yango vraiment dans 2 3 à 4 ans mpe exister? Non, tozali. Dernièrement tozali na répétition. Ntango bauti Lubefu, baye barépétition ezalaki kaka ndenge ezalaka kaka, torépétaki. Bénédicte kaka nde otangi, bachoriste nyonso, bamusicien, chef d'orchestre Tosha, bavie na nga, babendo son, bapompon miyake, baarchange, baboa vida. Tozali eloko moko te. Mutu na mutu aka na nzela neti kana yebisa batéléspectateur, mutu na mutu aka na nzela na ye, mais tozaka nde papa sotika biso na Abidjan. Bongo ka nde tozali na Abidjan, nde papa oyo batika ye biso nde toza. Bomitungisa te, bana poto ya solo, bino boyebi, botika biso te. Dans Joli Muluba oyo azali, bosoutenir nga, bosoutenir biso Viva la Musica na moto wana ndenge na ye, hein? Numéro ya téléphone, so boza na besoin nango, bokozwa mpe kaka, eza nango na problème te: 081 16 84 368, 081 16 84 84 368. Tozali Viva la Musica. Bato nyonso balingaka Viva la Musica, bosoutenir biso kaka ndenge ezalaka. Donc tozali machozi yango yo ntina malizika nueni talala nanani. Merci beaucoup Jolie, merci beaucoup. Merci beaucoup na bato tout balandi biso avec tonton de la presse. On se retrouve toujours actualité. Merci boucle. Tala nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodidi asika la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro.